Et c'est un ami qui a causé un bon son bail. Bozu Bako, mon nom, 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 mon Malelo molongo mosibongo kokundula bongo mokolo ya bokingi po ya bokolo ngono banzoto ya basali banson baibali kaka bongo kosana molongo mobimba bo bete milumi yango misibongo kosalema molelo awa ngumba makonzi kincha sana sikra yamba ya gom, ya Romeo Golf wa pepai mokambi ya company ya Sine Ineses aseki bongo kojoma wana elongona tumya kolandela ka mambi matali basali banso ba ngumba makonzi kincha sapi ya ekolo Kongo demokratiki bo bete mama kambo mosi bongo penza ko joma biso nyoso to sala na bomoko elongo po ite to le kabongo penza ko sala lolenge ya malamu ya kubika ya bokengi po ya bokolongo na banzoto ya basali banson ba ekolo Kongo demokratiki bozangi boyokani na baika Simon ne pe grand katanga nde na boy Felix Tshisekedi Tshilombo tata mokonjo ekolo uto malobi ya seki bongo ko joma ne tuko katanga molelo asi bongo ko joma ne ngumba Lubumbashi kwa bosuki sipenza milulu mye mabengi bongo table ronde le poto o mosaki bongo ko banda uto poso moleki wa pepa ya sombiti makanisi mabango na buti kimya okati ya babiteni mibale eye pambate bazali bongo bana ya ekolo moko Masole na Nairobi po ya kimya moleka bongo ko umia na monela ekolo Kongo demokratiki tata makonjwa ekolo Felix Tshisekedi Tshilombo asi bongo ko sololo nzela esinga mondele elongo na batinda mi ya ba kompanyi ya balisanga ya batomboki banso baba ko leka bongo ko zangisa kimya na baimboka kuna na Kenya na ngumba Lubumbashi wa pepai basoli bongo pela na ngumba bakambi ba etin lina pe tata makonjwa ekolo ya Kenya na botali siete singeli bongo batinda mi eye baleka bongo ko landa manaka mwe basi bongo ko talisa bango Mbote pebo ebola mosango biso lokote lingala tufunga lukasa ya basango biso na boki bongo na ekolo Kenya mingi penza na ngumba na Nairobi wa pepai masolo moko le kabongo ko sale mapo ya kimya ele kabongo kumu umela omunira ekolo Kongo demokratiki nde na boyi tata mokonjwa ekolo asi bongo ko solola elongo na batinda mi ya balisanga ya batomboki banso beba ko le kabongo ko zangisa kimya na botei mokolota ete bale kabongo penza ko kitsama ndoki ya bango na botei kimya pe bale kabongo ko sale la penza manaka mwe moko le kabongo ko talisa ete kimya ele kabongo komu umela omunela ekolo kasi ba koliki ete na sima ya bulandeli milulu myango nde ba ko le kabongo ko landela makamu maike mai matali bongo bozungi si kimya okati ya masolo maye po ete kimya ele kabongo komu umela bwe ba tetata mokonjwa ekolo solo na bango onzela esinga mondele na bubeti sete ete ba le kabongo penza kotia makamu nyonso maboko na kimya na mesa po ya bosololi na mambi maye na ituka wakatanga mingi penza na ngumba Lubumbashi wa pepa itata mokonjwa ikolo Felix Tshisekedi Tshilombo uto mwalobi leleki ya seki bongo kokoma kuna na ngumba mebo bata yambama kibongo na ituluku ya baimboka ya tenli na atambola kia mokotea la kibongo na bantoma baike beba si bongo kujua mapenza nzinga nzinga ayipe ba yangeli ya bituka bibi si bongo kujua makuna bobate umasuluma wango tata mokonjwa ikolo la kibongo kuzungi sa kimi okati ya babite ni bibale mubaza kibongo na boyo kanite kasai monene pe grand katanga poboye bate zali bongo penza na bosololie te kimya ele kabongo komo umela milumi yango miseki bongo kubanda uto posololeki kasi po ya mwalelo nde tata mokonjwa ekola kole kabongo kosilisa milumi yango kuna na ngumba Lubumbashi wa pepa ya kolika ete na butei bango penza lokola boato moko na bosololi lokola miseki bongo kotama olokote ali falansa table ronde po ya bosololi penza na boyebdo lenge kalba kokibongo kozongisa kimya okati ya kasai monene pe katanga mo nene tuzungi sika awa wengumba mokonzi Kinshasa po ya kwesa binote mapo na mi masiki bongo ko sala mama lubulo leki kuna ondaka bapo na mi wa pepai Andre Mbata moko ya baili sanga IDPS asi bongo ko kitana na jama kabundo kabundo lokola mukambi molandi ya yambo ya ndaka bapo na mi ya ekolo Kongo demokratiki na Burkina bolandi penda mboso ko ja Christophe boy batie mapo na mango mosema ki kasi motata seke longe da ki kaka obele ye moko Andre Mbata ndela boya si bongo penza kulunga mapo na mi ye boy bate batali sete tali bongo penza ba pesi li susu mpifo kati ya lisanga ya pepe IDPS mwasi bongo penza kolongo la moko ya bango jama kabundo asila ki bongo kokota lokasa ye ya bolongu ilo kola mokambi molandi ndaka baponami kasi basi bongo pe kota kaka moko ya ba lisanga ya bango nde ba yi lisanga IDPS batoni sama ki bongo penza na sa ya kumona lolenge kani mpaka moya sili li susu penza kozwa li susu bonga ya bokambi lokola mokambi molandi na bokitani penza na jama
wa kabund. Totikali kaka awa wengumba mkonzi Kinshasa po ya kwese binote mwalelo molongo musibu wango penza kukundola mokolo ya basali banso babali kakabu wango kusala na bukingi na lulingi kani bako kibu wango penza kujwa bakolo ngono banjoto ba malonga bwebati basali banso ba ngumba bako lekabu wango penza kujwa bakolo ngono banjoto ba malonga tokati ya bakompanyo ya bango pe ba sosite ya bango ndena boye milulumi yango misita kibu wango kusala ya makuna nesika ya mba ya Romeo Golf lejwa mibongo na itini ya gombe wape pa ibalobili bongo na mama likambo biso banson to sala penza na bomoko poya koti ya lulingi kani ya malonga ya bosale lipenza po ya bojui bokolongo na banjoto malonga ya basali banson ba ekolo bwe bate mukambi ya kompanyi ni nesesa si ya kibongo ko joma wana pentume ya kolandela ka mambi matali basali banson ba ekolo basali kibongo ko joma wana omilumi yango misali kibongo penza ko salema na bokasi ya ba banson balika kabongo koti ya maboko simbisi obasali ba molongo na engumba goma na etuka ya Nord Kivu bwe bate mwalelo na nzanga milulu moko musile kibongo kosalema wape pai babilenge etili na basi kibongo kobima obanzela po abutele melipenza mambi matali bobomi moko ya bango na batomboki bae basi kibongo kojoma wana na boteli sete bazali kibongo bapulusu bae baleka kabongo kolandela makamo matali bongo patrui nzokate bazali kibongo penza badongolo miso bae bako leka bongo konyokola bae mboka etili na nde na bwe basi kibongo kobeta penza masasi na moko ya babilenge nde na bwe ba yeteni ya Uvira basi kibongo penza kobima obanzela pe murara po abotele meli penza omambi maye na bolobiete sengeli bongo na bapulusu banso ba ekolo baleka bongo komitosa na bobomi penza ba imboka bwe mosi bongo kolongo banate pe na sima basi kibongo penza kozokisa lisusu mwasi moko asi kibongo kojwa mana zemi pe mwana moko ya mweke na boju penza bapote ya makasi nde basi kibongo komema bango na balopitalo biki basi kibongo kojwa mana eteni ya Goma wape basi bongo kojwa bokolongo na banjoto kasi bako like eteni longo na moyengeli ya ngumba mei po abotele meli mambi maye ba pulusu bako leka bongo kosala moko leka penza kolongo bana soko mokete na etuka ya kwilu esengeli mnobo ebate ba masanga mbali kakabongo koza na bamoko basi bongo penza kotia maboko simbisi na moyengeli wa bango na bolobiete ezali bongo na bato baye bako leka bongo kotambwisa kombo ya makamo mabe onte ya kati ya moyengeli wa bango na bolobiete ako leka bongo kosa makamo malonga te bwe bate maloba maye mako leka penza bomemi na bokwesi penza etuka ya kwilu nde na boye ba kwilu pe masanga moye basi kibongo kotelemela penza na lumbango na bolobiete esengeli bongo na bimboka yetili na baleka bongo kufungula miso na bolande makamo maike me matali bongo mosale lipenza makamo maye bato baiba ko leka bongo ko sala moko leka bongo kolongo bana tende na boiba ikwilu batelmi penza lombango kwa bolobiete singeli bongo botelemeli bato banso baiba ko leka bongo ko kweisa tope ko luka bokeli boso tepe bofuluki ya etuka ya bangonde ba ko leka bongo penza ko tia bango banso libanda po ete ikwilu ele ka bongo ko tumbwa mape ko kende bongo se liboso lo habituka binson ba ekolo Congo démocratique yambo ya kusukisa masanga biso moko molelo sika to kende bongo na bikolo ya bapaya mingi penza na ekolo Somali wa pepayi na ndako ya baponami ya ekolo lina bwe bate bayi opposition sika mo basi penza ko jwangwende ya bokambi ekolo moye na lolenge elango bani batali sete bayi banso basi ki bongo ko jwangwende ya bokambi ekolo moye bayi ka ki bongo penza ko sele yango na lolenge elango bani te kuna ndako ya baponema bango sika basi bongo penza ko tia mobeko ya boponi pe baponi yango basi bongo pe ko tia yango misala na bolobieti singeli bongo sika na bayi opposition baleka bongo penza kozwa ngwende ya bokambi ekolo ya bango na botali soko makamo maike makoleka bongo kotambola tena lolenge esile ki bongo kozala o libandela sangwende si bongo kokabolanga na bino sika bayi bonso kozwa ki bongo libaku ya kwanda biso nzela sika bando bokusi obasa mwalelo molongo mokunduli bongo mokolo ya bukingi po ya bokongo no banzoto ya basali banso ba ekolo Congo démocratique bo batili kitamo ngo museki bongo ko sale makuna ne sika yamba ya Romeo Golf le jomi bongo na eteni ya Gombe wa pepai balobeli bongo na mama likambo biso nyoso to sala bongo na bomoko po ya kotia lolenge ya malamu ya bosale bokongo no banzoto ya bukingi ya basali banso ba ekolo pe ya molongo bo batili lumo ye museki bongo ko sale ma omiso ya bakambi baike pento ma kolandela ka mambi matali misala ya ekolo Congo démocratique ya seki bongo kojwa mawana
bozongi sikimia na kasai monene pe katanga monene tata mokonjwa ikolo feliti seki di chilombo aseki bongo kojwa mauto mwalublo leki kuna na okatanga mingi penza na ngumbal bumbashi pe mwalelo asi bongo kokuba penza omilulu maye po abote isuka omambi maye na boyoka ni abite ni babale bo batezali bongo omambi mabengi bongo table ronde le poto milulu miango meseki bongo kobanda uto posolo leki nde mwalelo tata mokonjwa ikolo wakoleka bongo kosile sa milulu yango kuna na ngumba lubumbashi Masolo po ya kimia Nairobi bo ba tete tamo konjwa ikolo feri tiseke di chilombo asila kibongo kosolo la na batinda mi na onzela ya singa mondele po ya botali sibango lolenge kandiba masanga ya batombo kibaba kule kabongo kuzangi sa kimia na ba imboka po ete kimia ele kabongo kumu umila mwenyele ya ikolo Kongo demokratiki Maso mende da kibongo basango to lenge da kipo basango biso ya mkwa malelo matundu mingi nemlo banso mbaye Boso yungwa makiba ike pa bolandi sango biso lo kote ya lingala bae banso uzaibu nguna posa ya bozo abolai ya basango ebu kene mbako na zela isinga mwende na kubetaka Bala mboka kongo ndi boko zaibu ngu bolai ya basango ya itendo ya same count butika mano L'actualité reste en continu Souhaitez recevoir Télé 50 partout et avec vous. Alors, l'ensemble de nos programmes en VOD déjà disponibles. Toute l'actualité sur notre site web www.télé50.cd. Retrouvez vos émissions, des rencontres et entretiens inédits sur YouTube Mwalamboka Congo. Télé 50 met à votre disposition son programme en ligne à suivre sur Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Alors, sur votre mobile, suivez toute l'actualité avec Télé 50. Télé 50, partout et avec vous.